Ba mama bandeko to komisi nzambe oya siko mema biso lisusu liboso na bino nzambe apesi biso pema ya koloba nzambe apesi biso mayele pe bwania kasi tosengi na nzambe alongisa biso na likambo ya mboka na biso pamba te ezali likambo na biso ye nzambe asila kokambo na biso yango tolobi nzambe azwa lokumu na mbala mosusu lelo lobi pe biloko biso seko yango tolobi boye batata ba mama bandeko totika maseki awa lelo biso nyonso tu toza inanime ya koloba ete président de la république esengeli a dissoudre parlement mais bandeko faut kokanisa te RDC ezali ya président Tshisekedi ye moko RDC ezali ya président Tshisekedi te biso peuple nde totia ye ntango ye aza kosala oyo aza kosala moko na moko pe ayeba nini oya komema contribution nini kolana na papa Tshisekedi alobi mboka na biso pe ebonga bonegligeaka liloba oyo te mboka na biso po etelema ebonga kaka biso moko peuple nde mutu tokoki kotambusa yango lelo tomoni lelo na fasi ya mokili momba biso nyonso tozomona injustice oyo eza na kati oyo ebengami coalition président azoya na makambo ya malamu bedongo na misu bato bazali contre oyo mobutu abenga benemi ya peuple bazo continue kolakisa ki ennemi na bango na peuple soko tozotala bango mpo na nini tokotala bango mpo na nini totika président fana na ye biso peuple oza na mwa cré oza na mwa marqueur koma na mwa polo sala mwa tableau tolingi parlement te tolingi sénat te tosangani le 24 novembre moto na moto liboso ya palais du peuple pamba te toza na état de droit lelo oyo moto akobeta moto aza te moto akoboma moto aza te pamba te mibeko ekolanda ye to profite nango to profite président monali alingi peuple na ye président aza na posa asalisa peuple na ye mais bango baza kotia bakali toyebi bango bakotaka makita na kati ya palais du peuple pourquoi tokosala semblant lupango wana ezali ya biso tolongwa tokende le 24 novembre ya 2020 oyo biso banso tokei tokangi palais du peuple toboyi bango jusqu'à ce que mobeko ekodissoudre bango pamba te rankine bazolinga badistraire biso rankine bango na président bakowela nini président azali ye moko ezali rankine ya biso peuple congolais na bango peuple congolais contre sénat peuple congolais contre badepute baso bazwa mikuna parlement wana biso nde peuple toza na makoki ya kodissoudre yango tolakisa na mokili ke toboyi bango président yeba ndenge nini akosala soki ata balobi tosala susu élection susu pendant 6 mois tondimi président na mandat na ye tosengi na président zala na patience même si s'agit kosala susu 6 mois po topona baba susu oyo yo moko oza na kati tondimi biso peuple pamba te ebele baza kaka 2023 échec ya monsieur Tshisekedi président Tshisekedi ezali échec ya République démocratique du Congo ezali échec ya peuple bandeko bo comprendre loko réussite ya président Tshisekedi ezali réussite na biso peuple ngana za muta IDPS te ngana zali musulman nazali dirigeant ya Lingomba et puis nazali congolais soki nazoloba nazotala cause ya Congo ngana koli na parti moko mouvement populaire de la révolution ndenge moko président Tshisekedi akoli na parti moko mouvement populaire de la révolution yazali moto liboso akambi IDPS bango nyonso batiaka makelele na poto tozali biso banso bato ya république biso nyonso tozali bato ya MPR mouvement populaire de la révolution soki tolobaka po toyebi ndenge toviva na mboka wana tokanisaka baoyo bakoyela biso makambo akoleka nzoka baza banguna tokosala sambla mpo na nini président a dissoudre parlement président a dissoudre sénat te eza bongo te baoyo baza na makoki wana ezali biso peuple
Biso netoloba non c'est non. Non na biso kotikala non to bimi na tongo. To lobi to sala greffité, to lobi to piyete, to lobi to beta motote, to lobi to sala mobulute, to kosimba libanga te, to kosala eloko te, to kobima, to sali ba polo na biso, to sali moto na moto combien na cré, ata carton. Mukile mona ke to boy na biso Sénat, to boy na biso Parlement oyo. Ezali contre biso. To la tsana mukili ke bango bas guerre ezali nde, rancune ezali entre peuple na gouvernement oyo, peuple na Sénat, na Parlement. To la kisa ke biso batu bana mboka tolingi na biso FCCT tolingi PPRDT tolingi AFDLité to mettre fin soki makita na bango basala ngo na kinga kati biso tokotika la permanent na palais du peuple jusqu'à ce que tokozwa ba parlementaire mususu o ba kozala so ba bike to voter likambo pona mboka bolama mboka basepeli nango et puis gouvernement mususu totika président yemokote Moïse Katumbi, yebisa na batu na yo. Jean-Pierre Bemba, yebisa na batu na yo. Maman Bazaïba, merci mingi maman. Ozomo simakasi. Félicitations. Na patience na yo. Na ikameli na yo. Monsieur Fayoul, yebisa batu na yo. Lamuka, IDPS, MPR, to yebi ba parti na biso ya mboka. To lata esprit. To tika kaka biloko ya kobaluka kaka to baluka ka aron. Pamba te tokozwa surprise na surprise tolonga tozwa tango toloba to telema batu bakokufa ebele lokwa bato baza basanginere kosimba te na ngongo lokwa mai ezali calme boye biso tozela te biso nde todissoudre batu oyo biso nde tolongola bango palais du peuple ya biso biso soki tobimi tolobi toboyi bango bakokende penza. Et qu'on peut sa président avec courage. Et puis, bah, sangana. Na ba nego mususu opposition. Tozwa, ba parlementaire mususu. Tozela ba 2023 te. Soit 2023, faut préparer ba tombo. Toiga okunda ba tout. Tant bazolo ba mambo ba minembwe, bazolo mambo mboka, bango bazolo ba distraction, bazolo ba kali. Ezo monana. Biso peuple musana biso. Hein? Biso to benga na batu oyo to tika bilobela to c'est la présidente na mususu zo ebisanga omoni les États-Unis démocrate ne mutaye lokola Tshisekedi za démocrate akosalisa umba mazaki démocrate papa Tshisekedi a gagné ki Kabila oyo papa sera pouvoir tele mutazo au compter na libanda papa Tshisekedi a yebisa biso pomboka na biso bonga testament na ye biso moko peuple to miswa en charge. Topo na bakambi na biso, topo na ba depuis librement, yango to lingisko liberté. To benga na batu oyo. Ba Rwanda o ba kota sous palais du peuple te. Soki to sala 1 mois, soki to sala 2 mois, soki to sala 3 mois na palais du peuple. Kuna maman te kaka pondu, yango te kama liboso palais du peuple. Lotula liboso palais du peuple. Parking a wewe liboso palais du peuple. Oh couloir Kimbuta, couloir Madiakoko, et comme il a parlé du peuple. Oh mutuka et utaka bandu ndubazaï et yaga na bafufu et on décharge le soit parler du peuple. Trop c'est trop. Mais ils sont de mettre la musique, il y a un peu d'absolu pour soit parler du peuple. Au sol la Gabadon, ceux qui matchent les alliés, foutez la somme à ticket le roi Kangamba Sala Angola. Foutez la ticket on fait le bakota match. Tolobi teke eza la grève, eza la nini te. Torota la bilongi. Mutuka moko te kokota na kati ya palais du peuple. Biso pas na biso zaka palais du peuple. Oui, il y a une circulation normale, 24 circulation normale, presque ça vous normal. Boulevard triomphal, mituka koleka normal, renseignement et koleka normal. Kaka ndeso ki mutalinga mona bozoba na biso. Toi mona mbindo na biso. Toi mona kanda na biso. Aya kaka ndeli boso apota palais du peuple akota mutuka totala. Décision ya mwana esili ezana mukuse to luka wepona ni kota la président bozo tena piège pona ni bozo tena piège pona ni ako sali pe madame wakei
sikoyo totika mboka ndeni mboka ozala ndenge nini bandeko botika nani komona ba 2023 bato bazana calcul ya 2023 calcul ya mabe toboya bango penna toboya bango tozala balachite yango tolobi bonne compréhension na congolais nyonso esika ozali yebisa moninga que le 24 novembre ya 2020 oyo tosangana biso banso liboso ya palais du peuple tokofanda wana jusqu'à nouvel ordre tikino tokodisoudre parlement oyo na sénat oyo biso peuple tondimi même soki tokosala une année po tovote lisusu baparlementaire tondimi po trop c'est trop mutu azwina makanisa mala mosomona bakali banini me baza binemi ya peuple elobi maréchal Mobutu baza binemi na biso bato oyo yango tolobi na bino bato ya FCC en tout cas fait gaffe bokeba bolinga te koma sikoyo ke no chasse à l'homme botia manzaka bokotisa manzaka na bino toboyi bino boza balocataire na ndako na biso wana palais du peuple biso bato totia bino soi-disant alors toboyi location na bino lelo oyo botikali na 16 jours lelo toza le 8 bino le 8 novembre bino le 24 novembre il faut bokite botikali na 16 jours ya location biso bakolo lopango le 24 tozoya kokanga fungola tikino tokozwa balocataire misusu tokotia bango kuna bana mboka tobukana te bayaki maboko pamba bayaki na basapato mbula bazwi misolo bazolangwela biso misolo na biso bazomatela biso na misolo na biso bazonyokola tout c'est trop yango tolobi batata bamama bandeko oyo akozwa message oyo ayebisa moninga nyonso tout Congo mobilisé le 24 novembre ya mobu oyo biso nyonso liboso ya palais du peuple mutuke kokota na kati te moto kokota na kati te ata 6 mois ata une année ata 2023 le kokuta biso place wana tikino cour constitutionnelle justice na présidence bakozwa décision mpona bato oyo neko facilité loko président za kosala basangana na opposition toyeba kozwa parlementaire mosusu oyo bakozala mpona mboka po 2023 mpe eleka malamu soki boye te tokokende kaka na nyamunyamu toza koronde totala avenir ya bana na biso totala avenir ya bakoko na biso tomoni mpe na bamboka mosusu président président osani eza likambo ya président eza likambo ya biso bakongolais tobengana bamuna yango tolobi bolimbisi moke soki mongongo momati batata bamama bandeko tozala malamu tosala mosala tozali yango ya révolution